Nabika moi, Zambé na Israël, Zambé ya Jacob, Zambé ya Isaac. Papa nani akokani lokola yo mosanto ya lola mosanto ya Israël. Kolo ba oyo bazo sanjola yo esengeli ba bengama basanto. Loku mona pesa epai na yo masanjoli, na tongo na lelo oyo tolingi tobelema epai na yo. Yawe monoko ezala yangai kasi, maloba kouta epai na yo. Maloba we kouta monoko nangai nkolo, ekwe isate kasi nde ekamba etelemisa. Na kombo na Yesu, dispose motema ya moko na moninga, makanisi nyonso ekoyoka komema biso na voyage, na tango oyo ezala nul sans effet, par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Tozo tanga makomi na mukanda ya Exode. Exode zali ko bima na Lingala. Exode 20. Base vema ya chapitre na biso ezali 14. Me ekozala malamu to tanga Exode 20, 13 tina 17. Ezaba chapitre moko ya Mike, peto kotanga lisusu na Deuteronomy 5, 17, 18. Mengana kotanga kaka verse moko moko na kataba chapitre oyo, nazo tanga na verse 18 ya Exode. Pardon, nazo benga verse, nazo tanga verse 14 ya Exode. 14 le bibo kotambola te na mwasito na mobali ya bato. Awa na Deuteronomy 5 18 le bibo kotambola te na mwasito na mobali ya bato. Toyebi yango ke tozana ngonga oyo tozali chaque mercredi tozali na matei ya baboti pe bana. Tozali na modération ya bateyi, pardon, tozali na modération ya baboti pe bana. Bien aimé tango nyonso, tozali ko yoka modération ezali ko mema biso na kofungula biso misu ndenge nini mabote ezali ko kweya, ndenge nini mabota ezali ko kufa, malédiction ezali ko boma mabota na biso ezali ko uta wapi. Biso moko toyebi kote ba malédiction ezali ko utate. Bien aimé malédiction oye bebi saka libota tango mosusu ezala kaka pena kati ya libota te e wuti na fami ya mwasi te e wuti pena fami ya mobali te. Metango mosusu pona mabe na biso oyo tosalaka. Semene leki na lobela ki Saule na Amanai. Amanai ba probleme oya bango e memaki bana na liwa. Na lobaki oleba tiki la bana bomoi, kufande batika laki kobongisa, liboso ya bana. Na yango tanke tozali na bomoi, mabe ezali koleka ebele. Okeno kokuta mwasi azali na mobali na ndaku, na kati ya libanda lisusu azali na mibali. Mibali yango tango mwasi na mobali na ya zalakate, ayako lali sakabango na mbetu ya mobali na ye. Mwasi wana soki azali te mobali na ye, aye akapena mwasi, ayeko lali saye na mbetu oyo ya lalaka na mobali na ye. Na yango makomi tosili kotanga etali sibiso ke kolinga mwasi ya mutu te, kolula mwasi ya mutu te, kobala mwasi ya mutu na makasi te. Lelo temi na biso ezali matei pona mwasi ya batu, to mobali ya batu. Aleluya. Amen. Amen. Bien aimé lelo tozali komona ta musu mobali wana aza kamaradi ya mobali na yo. Mubali na yo kutu na ndaku azonga simapona nini kamaradi ya mubali tangu ayaka na ndaku. Ezala kaka yondo zala kaliboso pona koservire ye. Okamati mubali na yo ozongi si ye sima. Okomi kolenge la kamaradi ya mubali. Bien eme soko monika kamutu akomi kosala lolenge wana.
azali ko tika mobali na ye mopanzi azali ko lengela mobali ya muninga yeba kali kambo ezali na kati. Amen. Soko moni pe mobali wana soki amonika kamwasi ya muninga azali kaka wana pona abanda komitungisa kosala basambla ezanga tina yeba kali kambo eza wana na kati. Lelo ba kamaradi oyo balinga na bien-aimé balinga kali susu te bana na bango babalana. Soki bomoni kaka na couple wana vema couple wana na oyo kuna balingana batika na kate balia kansamble quelque part eza na lie moko oyo ekangami kati na bango. Na kati na bango soki bana pe basali balingana na bango kitata mwasi na kati eye. Kimama leki na kati ya Yesu toa na poto kitantini ekoti aza tantini na yo bana pe siko ba yeba kaka ke aza tantini na biso bien-aimé esengeli to yebisa bana na biso kamaradi to muninga ndeko oyo komisa ndeko na yo wi oui. Eza na bolingo mususu batu vema bakoma bandeko mena kati ya kindeko wana bien-aimé soki wana zali na mwana ya mubali wana zali na mwana ya mwasi ata babala ni eza problemi te pona nini kitantini eza kindeko tokuti na libanda kindeko wana ezali ya makilate abomination moko te kozala na kati melelo siko yekoma entre ba parents soki moko kuna zui mwasi ya muninga te muninga kuna kenda kozwa mwasi ya muninga bazali kolia bazali komela mena kati na bango bayebani kenga na bimaka na mwasi ya muninga na ngai ngana bimaka na mobali ya muninga na ngai bien-aimé to faire attention to keba yangwana ba malédiction ezali ko yela biso tango mususu bana bazali ko botama mal déformé ma bana déformé to lobaka ke za minduki ya guerre tango mususu ezala minduki ya guerre te ezape mabe oyo biso ba parents to zali ko sala. Alléluia. Amen. Lelo respect na mobali ya mutu etikala lisusu te. Lelo respect na mwasi ya muninga etikala lisusu te. Pona nini? Boyebani na bino basekele. Lelo mwasi ya muninga zo solola na ye lokolo zo solola na mwasi na yo. Lelo mobali ya muninga zo zwaye kake loko kaka pamba. Pona nini? Na kundulupe. Esi boyebana na bino. Na tangwa na respect mwaeza la lisusu ezate. Biso pe komito zala kaba fegle bien-aimé. Na tango muninga zui yo deja mubali. Kaka na tango wana mubali na yo alimu wakanandaku. Omona kakamaradi wanate. Bien-aimé sengeli to te ya kabana na biso. E sengeli to solo la kanabana na biso. Mwana kuna zali na ye kidiba. Pasi ekoti na ndaku ya mwana. Mwana to mama. Oza na kati ya libala. Ozali ko yeba te. Muninga na yo wana yo lia kana ye. Eza kaka ye mutabima kana mubali na yo. Tango mubali na yo azala kana ndaku te. Kamaradi na yo azala kukipe sika ya azali. Tamu susa ko yamba telefoni te. Tamu susa za ko eniore telefoni na yo. Metango mubali na yo azongaka. E umela kate. Oko yako mwona pe kamaradi na yo wana. Akoti na ndaku bien-aimé. Na yangwe sengeli to fungola misu. Aleluya. Amen. Bible ezali koloba na kati na makomi totangi ke soki otali mwasi ya bato, soki oluli mwasi ya muninga, soki oluli mubali ya muninga, mubali osoki azalaki vema ya ngaye, oyo zana ye na ndako zokoka ye te, oyo zana ye na ndako zokoka kozwa swe na ye te. Bongo siko soko zwaki mubali ya muninga. Po mubali ya muninga mwasi na ya zo sala ye. Po na mwasi ya muninga mubali na ya zo sala mwasi na ya zala kitoko. Yona kati andaku na yo. Ozo koko sunga mama bana na yote. Ozo koko sunga tata ya bana na yote na kati andaku. Tamu susu tata bana na yo alata ka pantalon. Afile veste na kati ya pantalon bien-aimé. Tamu su papa bana na yo. Alata ka bilamba oyeza sifone. Tamu susu elamba. Bana koli bien-aimé et koma deja salité alata kamoka kalolenge wana me muninga na yokuna abongisa kamubali na ye abongisa kandaku na ye propriété na kati ya salon na chambre na kizini na yo me yosikoyo
komi omonaka mobali ya muninga azobi ma propre oya yo azobi ma salité olingi kako kendo botola oya muninga. Alléluia. Amen. Olobike ya mwasi oyo soki azalaki ya ngai. Ah, mobali oyo soki azalaki ya ngai bien aimé. Peut-être mwasi wana mobali wana lokota yesika moko boye. Akuta kaye na citation ya mabe. Azwi mwana mwasi wana fasone ye ndenge balobaka. Akomisi ye mwasi na kati ya bato. Alatisi ye lamba ya lokumu. Ndenge proverbe 31 zali koloba na verset 10. Mubali nini akozwa mwasi ya malunga bien-aimé. Pe mubali akozwa mwasi ya malunga. Yepe sengeli azala malunga. Pona koka kosimba mwasi na ye. Na loboko na ye ya malamu. Pona mema mwasi na ye. Na loboko ya nzambe tata. Na proverbe 14:1. Bazolo ba mwasi ya zoba zali kobuka ndako oyo ya tongi. Me mwasi ya mayele bien-aimé. Azali kotele misandako. Bien aimé, atanda kuna yo ezali salite. Atanda kuba pesa yo ezali yakala. Ndako wana po koma yasika. Ezali yonde mutoko bongisa yango. Libanda bakoki komona ngo eza salite. Mena kati yonde bongisa yango. Alléluia. Amen. Bien aimé, Bible ezali koloba liso ekwe isaka yo to makolo ekwe isaka yo to maboko. Oye zaliko kwe isayo, esengelio kata yango, esengelio buwaka yango musika na yo, pone zala pene na yote, esengo ya mukili, ezalili wa, pwete tango yo kangami na mukili, tango yo kangami na esengo ya mukili, tango yo zali jalu, muninga yo liaka na ye, ozali jalu na ye, muninga yo melaka na ye, olingi kakozwa mwana na ye, olingi kakozwa mubali na ye, bien eme ba mama ebele, bazali ko bimaka na bana ya baninga na bango, bien eme ba tata ebele, bazali ko bimaka na bana ya baninga na bango, soni te ba mama, oye zali bundoki. Na yango yo oyo babengi bilula lula keba. Soko keko lula mwasi azana ye libre, gloire adie pwete mwasi wana, azana posa zwa mutako meme na libala. Meko linga kolula mwasi azali na ndako ya libala te. Kome kako lula mubali oyo azali na kati na ndako na yete bien aimé. Mukileza ya kokufa, mukileza ya kobeba, kolingate yo oyo zali kati na bunzambe, mukile tambusa yo. Natango bazali koloba mukili, eza mabelete bien aimé, eza mapatato mona kate, eza pe maite, eza banzetete, eza banyamate bien aimé, pwete niyamazana konesansite, mukilio tozali kolobela, mukilio nzamba lobela, ezali yo mutu oyo ya sala na imaji na ye, pe akamati mwa mayele, apesa yo. Ya ofele bien aimé afongola yo misu oloza la batime misu ezalaka ya kofungwa maekufi menzamba sali yo ngolu tamu suso za intercesseur tamu suso za mama pasteur tamu suso za diacre mama diacre na kati eglise na sese bien aimé tomemi ekobo na kati andaku na nzambe tomemi muyimi na kati andaku na nzambe tomemi jalousi na kati andaku na nzambe tomemi lukuta na kati andaku na nzambe biloko yo bien aimé eye koboma lingomba na nzambe ebomi bolingo na lingomba na nzambe pona nini esika bolingo ezalaki mabeso ke koti kaka esili bolingo ekomi etufe. Alléluia. Amen. Soki nzoto mobimba ezali kokweisa yo. Soki nzoto mobimba ezali kokweisa yo bien aimé linga osukula maya pio. Pwete nzoto na yezonga. Lingo sukula makila na Yesu. Lingo mela makila na Yesu. Na tongo pe na pokwa. Pone longola mikakatano. Oye kuta minakata ndaku na. Oye kuta minakata libota na yo. Oye kuta minakata mubali na yo. Na tango bien aimé. Yo mamoza seriete. Yo papo zali seriete. Malediksyo wana bien aimé. Esiko zali kokenda kokota. Oye bitina ya ndaku wana te. Okomyo nganza minambeto muninga na yo. O
ozui poison yo mwasi oza conscient ke mubali o nazo bima na ye alingi na ye ngate naza faible yango azuinga yo pe mubali oyo oyebi koza faible yango mwasi oyo azui yo mwasi oyo azui yo pona bolingote me mwasi oyo atali poche amonike mubali na yako kake lokote mubali na ya zampiakero na katandako yopo lobike na sepeli bien aimé na tango yo zali ko bima na mpiakero oyebike eloko moko oyo etungisaka ndako na bango oyebi yango te yoke iko mikotisa ole yo kontinue kozala malamu bien aimé ozwi mpe malediction wana omemi yango na ndako alibala na yo alleluya Amen. Likola mwasi abatu bana koma kokunda bana bakoma kokunda malokola nguba. Likola jalousie yo sala bana bakoma kokufa. Likola mwana batu yo olongoli sa zemi ya kufa. Libota na yo koma na problème. Bien aimé malédiction tambolaka na génération en génération. Bible lobi libota malédiction esuka kana quatrième bien aimé. Esuka kana quatrième génération. Mutu akosala malamu bien aimé génération na ye eko kende liboso ti na millième génération. Alléluia. Amen. Totambola malamu na misu ya Nzambe. Tobongisa bomoi na biso bien aimé. Misala zote komema biso esika mokote. Kolula ekomema biso esika mokote. Baposa mukili oyo kozangisa biso lola. Na tango tozali kosambela bien aimé. Esengeli toyebaka mukolo wana. Mitunaka mukolo wana nga na kozala wapi. Mukolo wana nga na kosimba nini. Mukolo wana na kokende na ngambu nini. Tanke makomi elobi na liki 13. Hallelujah. Na mache 7 pe elobi yango bien aimé. Liki 13. Soki bokititi na 24. Kino na se. Makomi ezali koloba. Memi na porte wana ya muke. Ebele bakoko kotate eza na porte oyo kozala kaka na bandimio bazali sans position bakoka pe koko mate bandimio baza sans position soki na silisi kote ya kati na esika oyo na lobeloko nine lobami kati na esika oyo mondimi sans position akozala na moya kolobate pweta kangie lokote makanisi na ye zalaki libanda nyonso bazalaki kote ya yazo kanisa mibali wana kuna zoka nisa mwasi mwana mwasi oyo soki azalaki mwasi na ngai mwana mubali oyo falali ngana ye ngai ba misusu lelo bien aimé bakoma Adam Adam akoma Eva pona nini bolingo pona nini misu pona nini kolula ezali kosala baba nda kobala memi mibali baza musika bien aimé ebele bazokenda kotombola malédiction mutaute Europe azali kokenda kobala na Afrique yemo kwa keko linga mubali yemo kwa bongisi mbongo bien aimé mikoleleka na mona video moko ndeko wana mubali na yebie auta awa na Swisse akenda ki Lubumbashi akeko bala mwasi nzoka nde mwasi akenda ki kobala aza mwasi ya libala bien aimé alléluia amen amen Ake kobala mwasi ya libala mubali ya bimi zoba pona kozanga. Akabi mwasi na ye na libala. Bakosi mwana mubali wana. Eyo kinane eyo kifami. Nakati ya fami bien aimé. Bato bazama yele bazanga kate. Balobike no. Yo esito bali sa yo. Okoki kobala lisusu jamais. Monda na mfer. Makomi ezali koloba na mukanda ya oze 4 6. Que mon peuple périt pour les fautes de connaissance. Libota na nzambe zali kokufa pwete ezangi boyebi. Mutu azali na libala bala. Ozoke no kobali saye lisusu. Yo moko mubali ondimi. Babala lisusu mwasi na yo bien aimé. Mubali pa vegle inangole. Aza angolaise. Ake Lubumbashi. Ayebi Lubumbashi te. Ake kobala mwasi kuna. Ola zonga na mwasi. Akeko bala mwasi ya batu na kati ya libala. Bien aimé bana na nzambe, totika lokoso, totika kolula, awa makomi elobi, toyiba te, to
bo mate to sala makambu songolo mpakala te ko lula eloko ya mutu te bien-aimé oyebindenga tia kibakiti na ndaku te oyebindenge ya lata kate oyebindenge ya botela kate mususu azali ko bota bien-aimé bana bazali ko kufa pona materiel wana ya zali na ngona ndaku mingi mingi okenda komona basi obazalaka na mbongo azana ye na bana te na bo mutu na biso esengeli to komprandaka tango mutu azana mbongo azali na bana te makaniseke deja akenda ko simbe sika songolo mpakala aleluya mobali soki ateki mukongo te mwasi ateki libumu na ye mwasi likolo alokumu akozala na mbongo aluli mbongo akei kokota na libala oyo nguma asanzaka mbongo atikali kosundula bana na ye na mobali na ye ake kokota libala batia nguma na kati ya ndako ayebi ke mbongo wana akosalela ngao ya eloko te esika botelaki bana bazalaki bandoki te me ye moko akei komipesa libonza mpo na nini kolula bien-aimé omoni moninga alati elamba na ye yo mpe kende na belevole na karitas kenda koluka elamba oyo ekosepelisa nzoto na yo lata kolingaka te kotuna eza kitoko osombelaki yango wapi bongo siko soki asombelaki yango na wenze yo mpe okende na wenze okende koluka aleluya amen tamoso asombaki yango na ndako ya occasion na ndako occasion bien aimé eloko ezalaka kaka moko oke kokuta yango kaka moko oyebi me mipaseri ebima eloko wana ntango ozali kotia yango na ndako bato bazali komprendre te ake koluka yango na bawenze azali komona te akoti na bamagazin azali komona te bien aimé akozwa eloko wana ta mokolo moko te totanga Deuteronomy 28 bien aimé soko tangi Deuteronomy 28 à partir ya premier verset tina 14 ezali kaka na bénédiction matei ya lelo boko pambolama boko bala boko bota boko sala boye meko yambisa yesu masiya batei ya kalikambu wana te mpona nini bandimi bakokima na église aleluya Mesopotangi Deuteronomy 28, obandiamo na verset 15, tina 68 verset, okenda koluba ke non, na mukilo tozo sakana tobanga nzambe. Aleluya. Bila keli mabe oyevandi kuna na mibali obabimaka na basi ya batu. Na mibali o bapesa kabaninga poison na ba mama oyo bazadi sukuntia lukaya azali kosambela mama selo akamata na kati ya kitambala na ye amemaka soki kifunda nini na mutu mena kati eglise soko ke kokuta ye tana ndenga azali kosote tala esengo na libanda ndumba leta amen oluli mwasi ya moninga oluli problème oluli mobali ya moninga oluli liwa oluli mwasi ya moninga oluli liwa oluli mobali ya moninga oluli pe liwa kolula te bien aimé kolula te soki ozokoka te belela nzambe sekele ezali kaka kofukama yesu ntango akutamaki na Jacques Elizabeth azalaki pembeni te bien aimé Elizabeth tango akutanaki na nzambe Jacques azalaki pembeni te na chambre Elizabeth akotaki toyebi makamu nzambe aloba na ye te bien aimé mama ya Samson sutu biso basi esengeli tozala na sekele mwasi mama ya Samson mwasi ya Manoa bien aimé ntango akendaki kokutana na ange Manoa atikalaki na ndako haleluya ana na Silo bien aimé alukaki mibali oyo babotaka te bapesa ye mwana azalaki kokende na temple kolela liboso ya tabernacle bien aimé abandaki koluka lendara basanda ya baba haleluya yera bashika yesu alulaki bana ya batu te alulaki bana ya penina te atalelaki nzambe oyo apesaki ye mabota
Oya pesa ki ye Samuel. Bana ya penina batanga mate. Me Samuel atanga mana Biblia bien aimé. Ata obota kate zala na patience. Koluka mubali mususu te. Koluka mubali mususu te bien aimé. Ata mwasi abota kate. Koluka mwasi mususu te. Okendo koluka libabe. Okendo koluka kufa. Okendo koluka maladi. Ebele ba lula mibali na gu. Po azali na mbongo bien aimé. Mibali ya sida batele. Basi ya sida batelemi ozomo na mwasa kitoko mekati na ye sapula tango kolula ye basi wana bakoma bakoma ada bien aimé ole ada luka mwasi melelo eva koma ada bien aimé azokendo koluka seduire azokendo luka boma azokendo luka pona bebi sabana ya batu ya mike tanka zali na sida ba mama to faire attention to bonde la kamingi pona ba Baoba kei mabala, naba oyo pe bake nano mabala te. Alleluia. Makomye zaliko loba na biso na Matthieu 24, 35. Kenyon se koleka meli loba na nzambe koleka jame. Bisengwa mokile koleka. Memoli mona nzambe jamo koleki sango bien eme. Soko yambi Yesu, nyo se kotika la nasima. Ndenge to lobaka anga imoko nakolanda Yesu. Atanga imoko nakolanda Yesu. Atanga moko nakolanda Yesu. Nakozonga nasima te. O nyonso nasima ndeko Yesu liboso. Nyonso zala nasima. Matthieu 6, 33. Alobi bo luka nanu bo konzi ya likolo. Oye kotika lande eko pesa melabino. Alleluia. Kota nanda kubiene ne sambe la nzambe. Sale la nzambe mususu azalite. Nzambe mususu azalite bien aimé. Exode 23. Alleluia. Tika nyonso na sima landa Yesu. Alleluia. Matthieu 6, 33. Tobanga nzambe. Tika ke nzambe oya zali na bomoi. Ayeba kopambola biso. Na pesi lilobe pa ya votete. Akamba priyera na biso. Atonda malongi. Atonda liloba na nzambe. Simanangwa kopesa malobe pa ya mama ana. Nzamba lula apamboli biso. Amen. Amen, amen. Avant tes paroles. Amen. Ouais. Alléluia. Ok, tout bon délé. Omba manayo, chanzula manzambe lula, zambe alikolo pe mukili mobima. Natonde ona kumbisi yo zanzambe. Oza malamu papa. Merci papa pour la partage au tofu du koyo kanzambe. Yahweh. Toyoki yon zambe, ton lande ma prière kolo. Yahweh, ton tika nyon so ton landa yon kolo. Ton tika mabe, ton tika bilula lula. Ton tika nyon so oye zali ya malamu ten zambe. Ton landa pe misala na yon kolo. Yahweh ton diyo, na ton wana lilo. Merci papa. Merci pour la nyon so kolo na bison zambe. Yawe nataki na makasi pe nzambe kasi pona liloba na yo nzambe na zo makasi yawe. Nzambe kubisa machanjula ma ebanga na talu Yesu Masiya na kubisi yo. Yawe natiki nyonso na maboko na yo. Priyere oyo nzambe eleki malamu papa. Kuma machanjula ma nyonso toyoki yawe tobomba yango tosala yango. Totya yango na misala nkulu na bikamu. Toteke nyonso koyana maboko na yo nzambe kumba machanzula ma Yesu Masiya nyonso toyoke nzambe tobomba yango tosala yango na totya yango na pratiki pe na misala tozala na bilula lula te nzambe tolingaka basi ya bato te mibale ya bato te luka oya yo nzambe yango natiki nyonso na maboko na yo kumba ma Yesu Masiya. Nzambe na tonde o lisusu kumba makaka Yesu natiki nyonso na maboko na yo
na tiki journal lelo na maboko na yo lesoso zam zala na biso elongo bana na biso biseka bakenda ka na ba bakenda ba kresi na ba class nyonso yo zala ka na bango Seigneur na tiki ba mama nyonso ba papa nyonso to kote na maboko na yo ba ba kote te ya we to tiki na maboko na yo biseka bakeyi na ba rendez-vous ya we zala na bango merci papa. Merci Balingami, Boyoki Ndenge, Mama Kiese, Alobi. Toujours tozali kaka nakati ya toli. Mama Kiese, asala kaba audio simanango, ayeko sala video, nakoma kosepela kotia image. Pona zawana, natye video, natye image nanga, nazo kontrole video, mbala moko. Na yango bien-aimé toli oyeleki kati na esika oyo ete ya biso elakisa biso nzela. Mama Kies azo continue kaka chaque mercredi kopesa toli pona mabota. Mabota ezali kopanzana, mabota ezali kokufa. Ta mususu bana bazali kokufa pona bizaleli ya biso bapara. Ta mususu mobali azali koniokola mwasi, ta mususu mwasi azali koniokola mobali. Yamana mama Kiesa azali koya na batoli ya ndenge na ndenge. Me, batoli yango ezaka kabele na kombo na Yesu Masia. Mama Kiesa afinga kana ye mutute. Mama Kiesa a oblija kape mutute. Ezake na oya ndimi toli, mama Kiesa azali kopesa nzambe apambola yo. Oyo pandimi na ye tenkolo na lola apambola ye, tiga ke kombo na Yesu ezoa lukumu. Menga nako lembate, nako kontine ka kusunga ka mabota. Merci Nzambalola, azala na biso mama Kiese, fundasyon to sangana. Bomokonde makambo. Bye.